Deko bana somi ekolo Congo lo sakomboka bino esengo lisusu ke tokutana na bino en direct nzamba ya pambola biso nyonso. Ya solo ete bandeko bana somi ekolo Congo to ina liboso po ete to récupérer quand même na ndenge toko pesa bino basango na biso en direct po tsana esengo mingi ya komo na biso baza na biso wana ba mama matondo na bino ba mama na biso Denise Kumbu. Ya solo esengo yenge na mama Denise lo sako epa ya mama Fatuma Banza azongele biso wana matondo epa mama Fatuma Banza mama Chantal ya solo lo sako mama Chantal esengo mingi ba mama solo bolakisi longone ba mama parce que to luka mingi soki tozo ko éduquer ba mama ba yoki nyoso biso to lobaka ekozala esengo mingi poete ezali ndelo kumu na nzambe poete ba mama nde batu nde ba édikaka ndako ba mama nde batu ba panzaka sango ya solo oyoke bana lelo ba yeba kibo bango poete na tango tozana bobungi toza ko yeba soute ya solo tondima biso ba tondima bino ba mama batu bo saraki berer mingi ya ko éduquer biso na ndenge sengeli te poete to yeba bobiso mais soki bo saraki effort wana nde lelo ndenge to commune sika to commune lelo nde to comité nde ba ndele basakani na biso ya solo ponto ndenge wana ya solo to bakete mondela no bakete nyoka aiko kosa mwasi nyoka wana reptilien aiko kosa mwasi donc c'est à dire que symboliquement parlant mwasi azali motoyo afongola ki porte et mwasi bino ba mama boza batuna liboso ya kokanga porte wana ezibele wana poete lelo to longwana kati na passe biso za komona matonde paina bine paina yo ndeko na biso Bernard Jalundama ndeko Sedi Kweka solo to pesa lo sako poete ba papa na biso ndeko na biso mingi to kutele te mikole bele ba kombo na bango to yo ki suna munoko na biso te matonde pana yo ndeko Sedi Kweka matonde pana yo ndeko Biya Vanga Lando Ladi matondo mama Jiji Mboyo matondo epaina yo ndeko Kizamba ya Lala ya solo matonde paina bino tobo sanike papa na biso Mbuta MKN grand sponsor lo sako matondo epaina na libota na mobimba papa na biso Francis Bitodi matondo lo sako epaina yo nzambe ya pambola yo na libota na mobimba tobo sanike papa na biso Emmanuel Yeko matondo epaina yo papa na biso Michael matondo epaina yo mama na biso mama ana lusakweno ya yoto bakisi ebele matondo nzambe ya pambola yo na maso salaka na maso bo salaka po ete chaîne na biso oyo to continuer ko bunda bitumba oyo bitumbo ezali spirituel to bo senite ko pesa solo sok pa ya mama na biso mama Marie na papa Willy na kati na Dallas lo sok pa na bino mo sala malamu nyoso boza ko sala be pona ekolo Congo nzambe ya pambola bino Maman Françoise Ngaka matondo epai na yo. Alors, bande ko bana sobe ko le Congo moni titre na biso lelo, ezali toye déjà na moi moi boy poto ko zonga le susu na 20h comme meseni poete to pesa bino information na biso na mokolo na lelo. Alors, toye nde to kondola. Et loko nini ezali ko bomba na makamu ebele o bande ko basa ko yeba teke makamu mususu eza ko ya ba prophétie et pesa mingi ba tebele ba loba ba prophétie ebele que la fin du monde. Toyoka que la fin du monde, oyo bandeko ebele, baloba yango, que fin du monde kozala ezaki na 1999, balobi na 2000, na 2000 fin du monde, 2000 eleke, balobi ekozala na 2002, 2002, leki 2004, 10, 15, 20, lelo tokomi na 2022. Toyoki sango, papa na biso azana kati na kisango. Nakuma papa matuta bobo ye asali na bande kona biso ebele o baza kati na lingomba na ye to yebite ye moko se présenter azali nani toko benga ye nani toko benga ngunza toko benga ye messager toko benga nani ye to zupena na luki na luka na zwaye na keko luka pena na zwaye akondole la biso et loko nini oya lobi pona yoko na minoka batu ngamoko molobeli ya mvuluski mbangu na yoki yangote na monoko na ngai po na chaîne na biso to yoki yangote bande ko baze ebele o na chaîne ya mvuluski mbangu ba kosa kabana kimbangu te ba kosa kabana bilakate soko yena makambo lokuta to ko frapper yo kimbangu ako frapper yo voilà to lukana to yoka ndeko na biso papa na biso bo akuto personal mbote lo sako epa na yo papa bobo
Mbote, papa journaliste, mbote, papa. Oui, ngai naza journaliste te kombo nga papa Sayala. Papa Sayala, papa Sayala, c'est bon. Kombo ngai papa Sayala. Voilà, papa Sayala ayambi olelo po ete oye bisabiso papa oko se présenter yozanani. Bande ko limba yeba yozanani. Papa, matondo mingi, bakombo ya tata Nzambe mokili. Ngeta. Amituna utuni ngai, pona mutu na mokili, bana Afrika, uyoka ika koyoka lerte, mesiku ngana za mutinda mi na ye tata Mvulusi Kimbangu. Oyo nyokomi pona mokili oyo ngana za mutinda mi na ye Nzambe tata wa kila mokili apesinga mukumba ya 4 kona nazongisa bonzambe ya 4 kona. Ye Nzambe Mvumukimbangu abengi ngai yo oza pasteur général yango na pesi yo musala oyo yango nde kombo wana tata Kimbangu mutapesaki ngai yango ye moko tata mutalobaki yo obengami pasteur général ozomisi Nzambe ya 4 kona te ya mokili mobimba yango nde ngai nazoloba na mokili mobimba yango kaka nde na pesi yo mwa moke wana papa Papa Bobo, Olobie Teyo Zali pasteur général. C'est ça? Oui. Pasteur général, et Lincolobani. Et Lincolobani, pasteur général. Pasteur général, Oyo, Ngai, Bapesi Ngai, Yangonde, Nazote, Yamokili Mobimba, Batu na Batu, Basambe na Bonzambe na Bangopo, Biso, Awato, Yiba Ikaka. Kolo soka gande mutu ayebanaki awa na mokili mobimba misiko Nzambe pesi yo mukumba yo pesa bonzambe ya 4 kona zongisela nga yango ngai nazokata bilata batu na batu basambela Nzambe na bango oyo nga na pesa bango ndenga na kutonga 4 ndako yango nde apesi nga charge wana te yo obengami pasteur général wana Nzambe ni mutu apesi nga yango kombo wana Mvumukimbangu mutu apesaki nga yango oyo abengami mobikisi Papa Bobo. Papa Bobo Bolimbisi. Pasteur Zana Lingala, na français, pardon. Pasteur Zana français. Et bon, on a encore qu'on a biso ba benga kaka pasteur. Longi mukikongo donc longi. Donc, teya mokili oyo ngai oyo babengi Afrika donc longi babenga donc longi ya Congo teya mokili mobimba bon oye kote ya biso nini papa liboso nani balimba yoka kombo no mobimba ovandi wapi et au banda musala ngo akilongi depuis mukolo nini musala ngo ebandi lelo te ebandi kala tango papa asinga d'examen apesinga musala donc lelo te me badati nde eza na kaka na bakaye donc banda kaka donc tango kaya kotikila ngai libanga na mutu tango apesanga mo apati ya mboka kuna tango nazalaki na mboka tango abimisinga na kisantu nabima awa nafanda awa apesanga mosala donc banda 2009 sikoyo tango oye kotikila ngai libanga na motu yango nde sikoyo yo nde motu charge oyo ngai nazwa ya mokili ya Afrika natikili yango epa na yo nde motu kokamba mboka oyo Afrika ote ya mokili na Afrika yango abengaki ngai napesi yo kombo pasteur général ndongi ya Congo te ya mokili batu na batu basambela Nzambe na bango chaque kona na Nzambe na bango biso toza na este na Nzambe na biso wamba wa mpungu tinelo mobikisi Tata Kimbangu molakisi nzela oyo ya mobikisi na biso tokune mpali buka makengo nsuka ye mobikisi ya mibale bango pe kuna na l'ouest bazana na bango na mibikisi na bango na nord na Nzambe na bango na mibikisi na bango site bazana na mibikisi na bango biso awa yebaki kaka Yesu
yesu yango nzambe atindi ya mokili bato bazonga chaque bato bonzambe na bango yango nde Matondo, papa, Matondo, mais koyoka ke ozali na kati na kisantu na kati na Bakongo. Koyoka ke bapesa ki yo ozala longi général, longi ya munene po tote ya batu nyonso. Mais na kati na mboka yo ozali, otei déjà plus ou moins batu boni o ba bongwali, ba bon. Matondo mingi papa, o babongwani mpe bazobongwana bazoyoka ezala ntango nalekaka na émission oyo nasalaka swati mbanza mbungu na bashene oyo ya awa ntuka balukaka ngai mingi oyo bazake bazosambela yo banzambe bapaya balukaka ngai mingi tokutanaka na bango ntuka oyo bazobongwana oyo bakoti na bonzambe oyo ndenge bayesu bayeba biso bamindele bayeba biso kaka kombo ya yesu awa na mokili. Papa, réponse ezalaka na mokuse po bato bazolanda yo mokili mobimba. Bato bazolanda mokili mobimba. Réponse ezala vraiment précise comme ça bato ba comprendre yo. Na kati na kisantu ozali na capacité ya kozwa bato boni o bayaka na sima na yo na kati na kisantu mboka yo vandi. Plus ou moins. En tout cas bazali papa. Combien plus ou moins? Bazali tokoki kotanga bango te en tout cas bazali o baye awa na kati na ndaku bazoluka ngai baza bapasteur mpe bazali ebele Matondo. Bon alors na kati na banzinga na yo kolongwa kisantu kokende na kati na kati na Matadi na Boma na Mwanda na Kimpesi bamboka wana nyonso ozapena bato kuna bayokaka yo ute. En tout cas, presque, ngai papa mokili mobimba bayokaka ngai ezala Brazzaville, ezala Angola, ezala na Este. Do babengaka ngai do telefone na ngai papa oyo eza kaka donc ya mosala ya tata na ngai. Donc telefone oyo bato bazobongwana baza mosika me bazobongwana. En tout cas, baza mokili mobimba bazobengaka ngai. Matondo. Bazotosa ngai mpe bazobenga ngai na oyo mokili bapesi ngai. Eza ya ngai te ntemene mutapise. Libanga mvulusi kimbango apesa kiotina na yango nini? Na memi charge ya mokili na ye, ndenge ya charge ya mokili. Yango apesa nga libanga na motu ya tino, apesa nga libanga. Epango memi charge ya lobike libanga oyo eza kilo me sipode yango. Ti kuna na soka, ti kuna nga na wakatele pinaka. Mati pe aye kopesa nga pe mama kupavite kopesa nga telefone ya libanga. Yango pe soki pe likambo nabengi pe telefone nabengi tata kimbangu libanga kozosolola pe me lokola soki tata kimbangu akomi ne pembeni na ngai aza leso mosika te papa azoloba soki obengi ngai naza na likolo soki naza na likolo soki naza awa na mabele okomona ngai donc tata kimbangu ozopesa ngai explication na malembe papa bobo esika yo vandi na kati na kisantu ezali siège ya batuti rwandais oyebi yango te oyebi yango te nayebi bango oui natuni question papa répondre bandeko bazoyoka biso ozana epai yo vandi na kati na kisantu ezali siège esika ebandeli na kati na Congo central oyo na Boma na Mwanda babandaki na kati na kisantu avec oyo babengi berwa babandaki makambo na kisantu. Est-ce que oyebi makambo wana tote? Nayoka kaka likambo koyoka kaka nayoka kaka badisolo nayoka kaka koyoka. Parce que ozali motindami ya Nzambe, ozali motindami ya mvuluzi Kimbangu, il fallait révéler yo yango non papa. Que non, que ba yini ba koti parce que kalezalaki ba auto bengi ba chef coutumier, ba chef de village, ba chef de terre, Nzamba ba neko lobela bango directement ko kebisa bango ke keba banguna ba koti yoza mukengeli ya bampata, lobela bana na yoke banguna ba koti kati na ilanga, banguna ba koti keba. Yo yeba ki ango to yeba kite. Tata tango abenga jingai na kuta Antoine Gonda aboyaki. Tata tango elume tata na okuta na ye oteya ye neta na Gonda aboyaki na ye okutana ki na ye te na kenda tina mboya la bisika ye azalaka mais
aya na ye te ke tokutana ngai aboya na ye ayaki te aboyaki kokutana na yo po amwaki oza rien liboso na ye ozo présenter rien ana posa aya pembe na yo te po soka amonaki yo na importance abangaki yo nde alingaki koya bon mvuluzi asalaki nini po ete azalaka na yo na contact po ete alakisa bandeko mosusu ke voilà papa oyo aza na kati na kisanto azali na pembeni na mvuluzi aza na communication direct na mvuluzi po ete atya barrière epai ya Antoine Gonda na batuti wana oyo bakomi koboma même na kati na kisantu tomwe na se ya pont babomi bakati baégorge moto wana bobwaki tote bon papa réponse wana kutu papa na ngai bon réponse exacte oui na yoki na ok bon matondo alors papa yebisa biso lelo na makambo ndenge eza kokende mvuluza lobelo nini par rapport à situation oyo Congo ezali occupé Congo ezali ba Illuminati ba occidentaux to lobaka bien to tchaka ba tuti liboso te me to tcha ba occidentaux ba allemand ba américain ba belge ba canadien ba américain bango nyonso basangani pote ba botola mabele ya kimbangu ba botola mabele ya mvulusi kimbangu na mama kipa vita ba détruisa déjà royaume Congo oyo ezaki na maboko ya mama kipa vita na mama nzinga oyo ba gardaki royaume Congo ba bomaki bango elelo tokomi balobi ke non to bomaki royaume Congo mbalobi to kena encore plus loin to boto la mabela ngo ekolo Congo po bango bozo mérité te mvuluza lobi nini na yango kota est ndenge bazo teka mabele tala makamukili mobia bazo benga pona nini papa kimbangu yo mutu kosolaka na yo ndenge nini tala makambo kumboke bebi Congo bebi Afrique bebi tata kimbangu ayo kopesa nga réponse à lobi bisika nyonso bateki mabele bisika nyonso babebisi mboka na nga Afrika mboka na nga Congo zela tokoma na 2023 na date ya suka oyo nga na kokatela bilaka mokili nyonso bisika nyonso oyo babebisi na kozongisa ngo ndenge nasalela yango mabele wana bateki basoda na bango eloko te na kozongisa bisika nyonso bana na nga oyo natika chaque libota na mabele na bango yo nde moto kobana kopesa limite ya mabele oyo nga napesa chaque libota oyo tata pesi ngai nde yango wana donc alobi kobanga te tina suka mabele oyo basongi basali na bango eloko te nga nazozwa mabele na ngai nazozongisa ngo ndenge nasalela yango mboka na ngai matondo toyoki yoke kimbangu alobeli yoke akozongisa mabele na ndenge esalamelaki liboso wana ba ya solo ba Illuminati na ba franc-maçon nyonso oyo baza kosala mabe na kati na ekolo Congo ya solo tuza kotalela bango po ekomi na makasi na biso moto ko kalsute po ete mbongo bandeko na biso balandi mbongo me tuzobela siko makasi ya mvulusi kimbangu na nzambe ya mpungu tulendo yende asunga biso abundela biso bitumba oyo bon papa message nini olingo lelo na poko ya lelo o baza kolanda yo po ete bayoki ke ya solo yo oyebisi bato ke pongi ya 3 jours pongi ya 3 jours yango ezali nini ekozala ndenge nini malobe para yo papa matondo mingi papa ndeko papa sayala otuni mpona mosala ya tata mvulusi kimbangu eza mopanzi sango mpo mokili bayeba bazala na bapongi te bato nyonso oyo baza na bamboka mosusu bazolanda batv te bazolanda baradio te yango nzambe ye moko kaka azokende kofungolaka bango misu na matoi bayokaka tata kimbangu alobi mokili mobimba ndenge ntango azosala mosala yango azolakisa ngo ndenge totalaka tv bazosala mosala ndenge bato balalaki pongi ya 3 jours oyo ayebisi ngai na date napesi bango pongi ya 3 jours ezala mindele biso nyonso ya mokili mobimba donc événement ezosalama mokili mobimba ezala biso kaka bayibi te tanto awa kaka na mboka Afrika mondi nyonso okolala pongi ya 3 jours alakisi nga na mokili mobimba azolakisa nga ndenge na mindele na bayini ndenge balaleli
balali pongi ya 3 jours. Le 10 mars napesi bango dati yango nde bato bayoka nazoloba na mokili. Bato oyo baza na tembe batia tembe, bato oyo baza na kondima bandima yango te. Le 10 mars eza susu mosika te. Tata lobaki avant le 10 mars bato nyonso oyo basaleli bongai na bonzambe ya bosolo te fo nabimisa bango na mokili oyo basali mabe na mboka na ngai ya Afrika ya Congo. Tala moto oyo nzoka aza mabe yango nde pongi ya 3 jours le 10 mars pesa bango. Pongi ya 3 jours le 10 mars 2023 ndenge papa Bobo alobi yango biso tozali kozela. Alors pongi yango ekozala ndenge nini après 3 jours moto nyonso akolamuka après 3 jours changement ekozala ndenge nini mokili ko continuer kaka ou mokili to ko kuta yango 3 jours après changement ekoti expliquer biso nana. Pongi ya 3 jours wana tangu ekosalema tangu tokolamuka bato nyonso na gouvernement oyo Tata Kimbangu atelemisaki na nzali malawu. Donc bato nyonso oyo bakolika na pongi ya 3 jours. Donc changement nyonso miso na biso fe fongoma ndenge mondele afongoma miso ndenge atilize mboka na biso Afrika. Biso tokozala susu miso ya kokangama te, miso na biso tozala ya kofongwama. Donc tokosala donc mutu akopesela susu moninga likambo te. Likambo nyonso oyo yo soko ozala ngwana likambo na motema ndeko na yo aza pembeni akomona yo. Ngai soki nazala likambo na motema yo komona ngai mutu nyonso miso fe fongwama. Donc pongi ya 3 jours wana soki ekoti mbala moko miso na biso changement ekozala mondi mobimba. Donc moyindo mboka oyo babengi Afrika bakotesa nzambe ya mpungutulendo oyo aza na mwenda oyo ezopekisa mokili mobimba. Yango nde moyindo akotesama ndenge Tata Kimbangu aloba te mondele akokoa moyindo moyindo akokoa mondele ekokoma. Donc ekokokisama le 10 mars 2023 oyo bayeba monene ya moyindo oyo bayeba monene ya Tata Kimbangu yango nde papa. Voilà, monene Tata Kimbangu monene ya mvulusi Kimbangu ja ntungunwa ekoyebana kobanda wana ekobanda mukolo nini tokoyeba monene na ye le 13 mars alors. Eso tokotika na mboka sika oyo bato bakolaka moko. Voilà. Na mboka ya sika oyo tokokota bato oyo bakolamuka nde mbala moko. Est-ce que ezana bato mususu ezali na bato mususu bakolamuka après le 10 mars après le 13. Kozala kaka le 10 mars wana bato oyo balamuki bakoti na mboka ya sika. Akombo ya mboka pesi tata velela mboka ya velela. Mboka ya mboka velela. Voilà. Mboka ya velela. Mboka velela ya solo tolobeke mboka velela ekobanda le 13 mars. Donc le 10 mars tolali pongi biso nyonso ezali pongi ba bébé te mais ezali pongi oyo mvulusi Kimbangu akolalisa ndenge papa Matuta Bobo alobi. Donc le 13 mars tobandi na kombo mboka ya velela. Mboka velela oyo ekozala mokili mobimba koma mboka velela to pe mboka velela ekozalaka na kati na ekolo Kongo. Velela mokili mobimba ezala bamindele donc bakozala susu na mabete donc ata koli mokili mobimba donc mboka tozokota velela biso nyonso fo tozala na velela donc motema na yo nyonso ezala ya pembe. Pembe, motema ya pembe, ya mwindu te, pembe, motema vezala ya monene ya pembe. Donc motema na yo donc kosala mabepa ndeko te. Soit otele poison, soit omonele lukunya, jaloux, nini ekozala te. Papa na biso mboka ya pembe. Voilà, mboka ya pembe mboka velela oyo yo lobi ya solo ekobanda le 13 mars pongi
pongi bisonyoso le 10 mars. À partir du 10 mars, batunyoso balali pongi, toko se retrouver oyo nzambe akopona ke batelema balamuka le 13 mars. Alors, conseil dino ozali kosenga na bato pote ba sala repentance pote baluka koyebo nene na nzambe pote balala pongi ya libela te. Malobe panango. Ngai napesaki conseil na bato na bandeko bisika nyonso ezali ndenge tata tindaki ngai ke yebisa mokili bana na ngai oyo asala mabe atubela asonga bolimiti ngai nazosokola mokili me bato ntango tata alobi ngai mpe nalobi na mokili me bato oyo batubeli baza kaka moke me bato mosusu bazoseka papa bobo me ngai mpe nateyi mokili kaka ke mwana oyo ayoki me nzambe mpe apepo te mokili mobimba napesi message chaque mongongo napesi bango message bayoki yango oyo balongi te ezali faute na ngai nzambe te nzambe ayaki kopesa nga réponse oyo balongi bayoki yo bandimi yango nde balongi tata nzambe ayaki kopesa nga réponse bongo me oyo bandimi yo te eza faute na bango matali bango bazela mokolo ekoka yango nga nateyi bango mokili mwana azala kobongama asokola motema na ye bilamba te me motema na ye soki motema na ye eza kosokama mwana nzambe alongi me soki aza na motema ya asalili nzambe na bosolo te azosala kaka mbongo mpo bapese mbongo toyoka tomona makambo ndenge ekomi toyoka tomona matondo mingi ingeta voilà toyoka tomona papa na biso bobo olobi likambo toyeke bato bandeko ebele babongola mitema na bango eske ndenge oza kosenga na biso tobongola mitema donc toloba nini tobundela su kongo te parce que etikali na biso kaka 4 mois tovanda nye totikela kaka nzambe ye moko asala tope tokontinue toujours kobunda ndenge tozobundela congo po ete congo ekende na maboko ya baoccidentaux te maloba na réponse na yo. Vraiment lokola tata ye moko moto azobundela biso ye moko azobimisa vérité na lokuta ya bato oyo baza ya ye donc azolakisa vérité bato oyo baza ya ye te azobimisa bango na lokuta biso tokota kaka na mabondeli mpo na bilaka ekokisama me makambo oyo etikali nzambe ye moko moto azokata makambo ye moko moto asala mokili ye moko moto azwili biso solution mpo na bana afrika tonyokwami azopesa biso esengo ezanga suka yango alakisi esengo ezanga suka kolia okonyokama te maladi ekozala teke lelo kaka fièvre lelo kaka lobi boyowa ebokende ebembe wana nyonso ekozala te bana nzambe oyo bakokota na mboka sika mboka kombo ya mboka esengo na esengo kaka yango nde matondo mingi matondo papa ya solo ete eske toluka peke tozala na bambongo ebele na bandako po ete mboka wana ya sika velela ekozala na posa ke tozala na mbongo to mpe ekozala boni papa mwana bisika azali tata apesaki ye deja transport na mbongo na ye akabulaki bavelo mokili mobimba tata atambusaki ngai tozala mokili mobimba mwana oyo aza na niveau ya bamindele mwana nyonso bisika azali tata apesaki ye transport bato bafo bazonga na mboka na bango afrika ye azoningisa mokili akabulaki bavelo batransport ndenge apesi nga explication nakabuli transport na bana nga oyo balongi oyo baza na mboka ya bapoto apesi velo azokabula velo mpena velo apesi nga explication nga natuni ngai papa bongo velo oyo ya nini oyo eza transport ngai nazopesa bango nga moko nakoya kozwa bango nakozongisa bango na mboka na ngai ya afrika bazonga na mboka na bango oyo ya ngai ya afrika yango nde voilà papa nzambe tata nzambe ya mpungu tulendo mvulusiki mbangu da ntungunwa anobeli biso ke mwana na mwana azonga na mboka na ye message wana to banda koloba ngo banda kala mais c'est comme si bato baza mutu makasi bazoyoka ngo te nini mwana na mwana azonga na mboka na ye bakozala lere baolali pongi base retrouver 3 jours après na velela ou ndenge nini tata
pungia 3 jours ye moko tata komema bana na ye tata aza nzambe aza moto te na mayele na ye avant tokóma kaka 2023 ye moko akopesa na matoi na bango bakoyoka mongongo ya mfumuki mbangu oyo mwana azala nzambe akoyoka mongongo ya mfumuki mbangu na litoi na ye ke bongama tokende lobi tozokende lobi okuna tozokende akoyoka matoi na ye mongongo ya tata akoyoka ngo na litoi yango nde kona kanisi bo bazona na biso en direct matono pona ba like na bino ba like na bino ça un grand plaisir oyo pasa na motuna ko tuna akoko tuna po ete to tuna papa na biso bobo matula azana biso en direct o azana question ko tuna akoko pe ko sarake atuna po ete papa a répondre papa biso sayela to gabe na likama ko bakita matondo mama na kanisi papa sayela mama kumbu matondo mama kumbu maloba pana yo olobi nini par rapport ya ba question to tuni papa sans réponse ya koloba lobe la biso ingeta papa sayala esengo penza papa na biso lelo ya koleka lisusu na émission na bino mobunde monene ya papa mvuluzi kimbangu mosala oyo osali papa eza komonana mpe toza ya kosepela matondo yeme ya bakisela bino mpenza ya mingi mpe bokoba kaka na kosalela ye en tout cas lelo tokanisi ete ndenge tozwi papa toza komona par rapport à mituna na bino mpenza ke bolandaka mpenza papa bobo matula te parce que toyebi ke boza na mosala mingi mais à partir ya lelo kanisi bokozwa temps mpe tokozala na contact tala bavideo oyo ya ye makambo ya loba omoni eza mpe difficile ya koresume makambo nyonso papa tozwi ye neti apie eleve kasi oyo toyeli oyo sije ondeki ezali tongi ya 3 jours oyo eza kobela biso biso tobotama na bafamille chrétienne nakanisi bandeko mpe baza kolanda mingi bakristo bazali awa bakristo bazali awa oyo toyokaki soki tosambelaka mpona nini tobongisa tobongama mpona tokota na paradis yesu ya manuele akoya kozwa biso na mapata donc bamateya wana oyo bakolo bayela biso ya lokuta tata kimbango na bolingo na ye azali nzambe nde aye kotalisa biso aye kopesa na nzela ya papa na biso bobo matula date oyo ya le 10 mars 2023 ya kongi ya 3 jours donc ndenge papa bobo alobi kaka bavelela baoyo basali mpenza misala na solo yango ta ezali bandeko toza kobumela na mabe tobongola mitema po bato bakolamuka baoyo kaka bazali mpe twa bamoneka kolamuka mpe bakokota na mokili ya sika tozokota na kongo ya sika papa saela biso tolandaka bino olobaka yangoke tozokota na mokili ya sika ntango ifweni donc bandeko mpe toza kokoma bozotie bakomantere oyo ezanga mituna makolo ere moko mpe biso kongole to bakongole likambo ebomaka biso yango toza kaka bato atende tokomi na suka bacombien oyo bamo oyo toleli tosepela sikoyo ke tokomi na suka tata kimbango tata mokeli apesi biso date oyo tose prépare en conséquence po ete libération esalema ntango ifoi po tokota na kongo ya sika ngai nayebi ntango nazali kolanda papa sayala nati mwana na ngai mibale nayaki soki azalaka na 2 ans soki nini me mwana na ngai lelo akomi na 18 mpona kotala mosala oyo papa asali yango mpe po tokomisa ngo na suka te makambo ekatama otika kaka badiscussion na biso soki baquestion obie batembe oyo ezanga nango ntina eza likambo epesameli biso ondima yango ekosalema donc pongi ya 3 jours eza kuya osali na mabe kolamuka te matondo biso baboti to bana kotema bana na biso po ntango ifweni yango mpenza toyebi tobeta sete soki makambo so ezali tokozonga po papa sayala po ete toyeba mpenza na koaccentue likambo oyo eza mpenza likambo tozwa yango serie ntango ifweni basigne eza kokosa te bango moko awa badeklare fin ya hegemonie bongo sikoyo biso makambo ebanda mpa na biso kuna mpa na biso na kongo yango nzambe azozongisa mpenza biso na esika na biso ya baya mokolo
donc bandeko eza mpenza likambo tozwa au sérieux ke tomilengele mpo tolala tolekana te po tokolamuka bato bakozala ya kotanga na mokili kaka baoyo bavelela bango nde bakolamuka mpe bakokota na kongo ya sika na bisengo eza masuka matondo papa sayala yango ka tolingaki tobakisa soki motuna mosu ezali mpe tokolianola matondo epai na yo mama matondo epai na yo papa ya solo ke bandeko po ya solo papa esika ya ezali esika moko ezali na problème makasi ezali na santu oyo bandeko nyonso baza komona te makambo nyonso mabe ezobanda a partir ya kisantu na kisantu eza na maboko ya bapaya lelo tokana ndeko mona kanisa na motuna alo ndeko nous sommes en direct ozana motuna kotuna Allô? Allô? Oui, nous sommes en direct. Oui. On appelle ça d'abord le Sako. Matondo. Moi, la ngai na confirmer makambo papa to lobesi. Oui. Ça, parce que so qui na ba intérêt. Ba bindele ba robinga 3 jours à ténèbres. Et ça wana ba nazo na ba mission belé na Hollande ba lo verra makambo 3 jours à ténèbres. Donc makambo ça solo. 3 jours à ténèbres à partir de quelle date? Oyoyo bamindele balobi bo ba mission mingi to message mingi ko sa référence na makambo mindele. 3 jours à partir à quelle date? balobanga mpe na mars papa saye. OK. Maman confirmé mars. Papa kuna na kanisi ozobenga na Liban na kanisi papa za na Liban. Donc ezali yo oyo ki pe kuna mindele balobi yango ke 3 jours de ténèbres. C'est ça? Oui, OK. Voilà. Question ni nezala ko tuna papa. Question zate? Matondo ingeta. Ya solo toza pe na posa tozwa bapela ndengoyo. Matondo. Voilà papa na kanisi oyoki ndeko moko alobi a confirmé à partir na Liban na kanisi azali alobi oui effectivement a occupé makambo na 3 jours de ténèbres et kozala peka na mois ya mars. Papa Matondo. Bon, alors, papa, voilà, question tozanango, na kanisi na kati na ba Congo, na kanisi ere échappé moi mukeke, oyo ozoloba na kati na est ya Congo, ozako vivre ya na yo, na kati na ba Congo, ke ba Congo lelo ezali occupé ba kati na est ya Congo et comme le kana ouest est beaucoup plus na kati na ba Congo na Bandundu na kati na Kinshasa makamoni sali bozali entouré par de tout Rwandais papa yo koloba ni po ezali pe actualité to apena besoin pe yo yeba actualité wana olobi ni po na yango nyonso wana papa mutandukata yango ye moko mokonzi oyo abengami mokonzi ya mboka tangu tata Kimbangu alobi na ngai kete ya mokonzi ya mboka ndenge akotamwisela mokili tangu napesa makambo wana na mokili donc mokonzi ya mboka alukani ngai te tata Kimbangu alobi na ngai nateya mokonzi ya mboka nde akotamwisa mokili ela nga moko nazobundisa bango na bango babunda bango na bango fo babunda fo babeta na minduki fo babeta na makofi bango na bango yango ngai eza ya ngai te wana eza ya tata Nzambe ye moko kolo mokili ye azobundisa bato ye moko bango na bango yango nde. Voilà. Na kanisi bandeko balandi na kanisi motuna bandeko mituna na bino esili tope pona ndeko matondo mingi na kati na soki na Liban aussi ozali ayo poete tolobaki la fin de l'hégémonie occidentale. Tozali komona pe lemboke fin hégémonie yango ekokisami poete mayele sili bango bazo permettre bango ba continuer ko régner la fin hégémonie na bango kaka biso ba indo biso surtout Congolais bana na Kimbangu bana na mama Kipanvita oyo batikali dernier papa na kanzola nanga na bolamu nyonso ba o batikali dernier na ba o batikali dernier na mokili mobimba ezali bana ya mama Kipanvita ndona ba o batikali dernier na mokili mobimba ezali bana ya Vulusi Kimbangu jantumo en ba o batikali sima na mokili mobimba bana o bavandi na mabele oyo balobaki ke la terre promise oyo ke ezali mabele santu eloko wana elobeli onini papa qu'est-ce qui fait que biso to tika la sima
biso tozala ba ignorant biso tokokoyeba te bato mosusu basi balamuki liboso na biso olobi nini? En tout cas, tono mingi papa, vraiment ndenge opesi biso likambo mokili mobimba bana bisika bana oyo ya santu bazali oyo eza mboka Congo, mboka ya santu. Mboka Congo oyo mboka eza ya mboka ya moni ezozwa valeur mokili mobimba fo batosa Congo. Congo ndenge nyonso efungomeli awa ekangemela awa na Congo ya kati. Donc trois Congo oyo, Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, ekozala mokonza ko diriger akopesa ordre ye moko kaka. Donc trois Congo donc makuka matatu. Mais makambo nyonso ekangemela na Congo efungomeli na Congo. Yango nde Congo ekozala valeur ya mokili mobimba Congo central oyo toyoki oyo tozomona. Yango nde. Papa nakale motuna question na we esili mais nazolinga na tiela yo element moko okoyoka yango ezali na lopoto oyo biso totiaka ngo mikolo nyonso mais nakosenga na yo landa element onaza kotia okoyoka ngo po yo zona mosika okoyoka son yango makambo mondele aza koloba et moto mosusu azali ko interpréter aza kopesa explication na yango o azo traduire na lopoto na le français. Yoka yango ebongo pesa biso réponse nango ozo yoka alors voilà toti yango. Ce ne sont pas les hommes blancs qui vont diriger le monde. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leur cri était très fort et très agressif. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs et en colère qui dirigent cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Papa bon, c'est là. Yokango. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leur cri était très fort et très agressif. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs, riches et en colère de cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Oyokiango. Bon, nakani papa. Ce ne sont pas les hommes blancs qui vont diriger le monde. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leur cri était très fort et très agressif. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs, riches et en colère qui dirigent cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Voilà. Banobi mundela lobe ke ya solo ba constata ke ngo banda kala ke makambo ngeza ko kendele ezali susute ba mindele bato ba ko diriger mokili. Bato ba ko diriger mokili ekozala bato ina couleur biso ba benga biso bato na couleur ou bien bato na couleur et puis basi. Alors, boy bazali ko diriger baza ko kamba mokili lelo ezali lokola ba dinosaure ba nyamo ya minene époque na bango bazalaki kongu ko diriger ko rene na kati na mokili oyo mais na suka na bango babandaki ko tama kelele makasi avant ba limwa ezali ndenge moko na mindele oyo bazali ko awo bazako kati bango bazaba bata makasi mikolo na bango ekomi ya tanga olobi nini? Matono mingi nyonso papa nyonso apesi na ye donc nyonso eza donc tata lobi mondele faya awa fasha mabolongo na se fa senga bolimisi na mona ndenge mondele pena tango azo explication na moni pe mondele aye pena fukami atsengi bolimisi biso to tata apesi pasi na bazoya kosenga bolimisi pasi ezokota kuna bayindo longo bakosotoka kaka kosotoka biso awa tozokota kaya
bango kuna bazokota na mboka ya pasi po banyokoli biso yango tata mondele aye kosenga bolimi mingi te kokona bango ndenge bango kosenga bolimi na mboka Congo tu oyo baza nzinga na yo est-ce que olobelaka bango ke ba se prendre en charge bazwa boko po ete ntango na bango ekoki oui ou non? nateyaka bango oyo baza pembeni nateyaka bango epi mpe bazolamuka bazolamuka mpona bayeba ke bazwa responsabilité po ete mokili ya lobi eza na maboko na bango to bazolamuka po ete kaka mindele mutu bazokamba biso po mingi na kati na bango babika ke mundele mutu akambaka biso mokili ya lobi Congo Afrika mutu akodirige mokili donc mibeko oyo ekotambusa na mokili tataki pesa mibeko yende mutu akotambusa mokili naki musuni te molimo mutu akotambusa mokili ndenge tata azopesela biso molimo ya tata Kimbangu mutu akotambusa mokili tata ye moko tangu abotamaki le 12 mois 2021 na yebisaki bango kutu te bo lokola babenga ngali seki tata Kimbangu abotamaki tata Kimbangu alakisinga ke ngai Kimbangu nabotami naza jeune ape donc nazoyoka nzembo likolo ba ange bazoyemba nzembo fete ezalaki fete na likolo na mabele bisimbi bazosado fete ezalaki me nayebisaki nanga moyindo te mpo babenga na bango liboma ngai yango nayebisaka bango te ingeta liloba nini ya suko za nango po ete tini tokanga émission po kala te tozozongela information po tostak toyambaki yo po ete bandeko bayoka po kala te tozosala information na biso etike na biso 5 heures po toprépare po émission maloba nini ya suko za nango po biso bandeko bayoka bandimela yo po ete basalela mpe oyo mvuluzi Kimbangu na nzambe ya mpungu tolendo azosenga biso tosala maloba mboka yo. Matondo mingi papa oyo kaka na kokobakisela bango na kopesa bango bisika nyonso mwana oyo ya nzambe azali nzambe aponeli ngomba te aponi kaka motema bisika nyonso mwana nzambe azali tozokota mboka sika mboka esengo po tosetela po tonyokwami na mboka na biso